Na pesi bandeko nyonso ya bakombata pa ibozali na pesi bino ingeta. Na ye kolobela bandeko oyo ya bakompani kitumba. Oyo bino boyebi bango groupe ya bokechu oyo bazali ba miyibi. Bazali ba kompani kitumba ba mafiosi. Toyebisaki bino Bokechu azali muyibi na groupe ya kompani kitunga. Lelo bomoni bandi video nenge esirkile. Bandeko na ye lelo koyebisa bino botali batu ya peple mokonzi. Bandeko nyonso ba kombatan. Bandeko nyonso ya ba resistant. Bandeko nyonso diaspora. Tangu ngai chéri le commando na ebisaki bino Bokechu azali moyibi, azali kompani kitunga, azali mafiosi. Lelo bonimaki chéri le commando te bolobaki na kosi Bokechu makamu. Omoni mutu ayibaka. Tangu yoza koyiba, yo kanasi oza koyiba kasi bakokanga yo te. Omoni na miniti oyo Bokechu bandi na yo lelo ebimi na miso ya batu obimi kuasa. Na miso ya batu lelo peple bomona bandi video wana. Oyo Bokechu osa na complicité na batu ya PPRD. Omoni na miso ya batu Bokechu azali batu occupation. Akoti na soso ba malfaiteur. Oya PPRD, oya muyibi, oya kanambe. Lelo bino moko bandeko, bomoni makaba Bokechu. Bokechu, toyebisa ki yo service na biso ya renseignement ezali makasi. Po bandi wana esirikile na internet. Na sina soki deja bilini nyonso wana na maboko. Tobanai kozela to lansamo direct ba presse ba chefo yebani to lansamo ezaki bandi deja si tozwa ki yango bandeko mususi pe to si to tide ro bandi wana omoni eloko oyo Bokechu yo sali Bokechu oyebaka complicité ya koboma Babe Masombo, batu ya peple mokonzi, peple difuni, bino nyoso bozalaki na aswaso ya koboma Babe Masombo, na groupe ya baswaso de malfete rabana wana ya mike, oyo bayabana mike, babota ma awa, babandi, bavwayu wana, babalimakota kosala musalate. Yo bozalaki na complicité ya komenase ya kobomisa Babe Masombo na ba kombata na petit sœur na biso Sylvie yepe akutala na miskado wana ba mama galipe akutala na miskado wana omoni lelo biso to ba to se ba renseignement soko zali moyibi ozali kompani kitunga oza kobombana. Mais lelo na minito yo banako bomba na Bokechu. Omoni bakaniyo nyangala kata mumbafu muyibi. Boza nini mwona na fani pupa na ba werason na ba jibe ba kofi bino nyo Bokechu boza na meme saki ba miyibi. Omoni oyaki kuna comme il a dit peuple, le cola, on a dit place pour le combattant. Mzoka, on a dit place pour le combattant. Pas il va dire qu'on a complice, pas pour ma combattant. Pas pour ma babé, ma sombo, on a dit qu'il y a quatre places ou un an. On a dit semblant le cola serpent, on y est, on a dit qu'on a mis un an, on a dit qu'on a mis Nzoka ozaki di nombre na yo na soso ba malfaiteur. Bokechu yeba
ozali na liste ya bato ni ozala liste nyoso bato yo babunzeki babe masombo yo pe ozala liste wana boketu premier omoni le tokangi bino bata peuple mokonzi le peuple mokonzi ya bamiyibi ba compagnie qui tourne à soissons de malfaiteurs. Omoni makila ya peuple congolais yangone tondi na libumulo bokechu ozabo bimawa arma tungulu babomoke arma tungulu arma tungulu akufayi pona Congo nzoka mutu akokanga komo arma tungulu nzoka le même mutu wana azakolia mongo makila conseil on est au bête matin pemeni ya ndako arma tungulu nzoka c'est un type azaki na kata soso balema ya ba malfaiteur bangonya so na groupe peuple mokonzi bozalaki na soso ya mal ba malfaiteur ba miyibi kotanga ngana ba komo ba chebe ya te chebe ya ya di mongo makila te kotanga ka komo arma tungulu te abundaki akufaki pona mabele ya Congo aliaki mongo ya makila te mala suka mala yambo bokechu yo bokechu yo baka yango paito kokanga bokechu ozali wana na groupe ya bakriminel wana ya bavoya bana wana oyo biso yo toza kobundela bango lelo bazala bie na Congo un jour biso batata na bango toza kobunda mpona bango bana wana oyo babota bi na poto nao baya toza kobunda lelo mpona bango mpona futur ya lobby eza mpona biso to misusu tozosalaki tobunda mpona bango boza kotize bana na basoso de malfaiteur bokechi ozali moyibi elongo na mwasi na yo soki asuta na bana na yo boza kolia mongo ya makila tala bana bakomi bavilain bana bakomi babumu minene likolo ya mongo ya makila bamadikiso nyonso wana ekokwe na bana na yo bokechu madikiso nyonso wana ekokwe na bana na yo mongo oyo ozokolia ezali argent sale ezali mongo ya makila ezali mongo ya moyibi omoni lelo toloba na bino boyeba na mosala oyo tozali kosala tozala bakomando baza na kati ya bakombatant tozala bato ya renseignement baza na kati ya kombatant renseignement militaire na renseignement civil lokola ba CNRI ba CNS ba SNI toza ebele oyo bayebi mosala ya renseignement bokechu omoni nayebiso loko moko okazaki bandeko ya baluba lokola yo fingaki Etienne Tshisekedi balimbisi yo me lelo balimbisi yo te omoni na baservice na biso oyo ya molili bato batrahir yo lelo eza bato ya UDPS nayebiso clair bato batrahir yo bato ya UDPS basepeli te po eza bandeko mosusu aza moto ya UDPS me aza kobundela Etienne Tshisekedi aza kobunda mabele omoni lelo bato oyo batrahir yo eza bato ya UDPS nde batrahir yo omoni bandu wana na baservice na biso ya se bandu wana ebanda kotinama na bato ya UDPS na babox na bango ekei na box na bango ekei na box na bango ekei me eza na mutu moko oyo azali mutu parmi ne bobanda kosolola na groupe na bino oyo bosaki na Facebook me mutu moko asepelaki te na probleme ya babe masombo mpo makambo ya concert wana ezali mpo na peuple congolais nyonso aboyaki concert mpo eza na distraction foto libere mabele ya Congo yango moni mutu wana na baservice na biso tite oyo retrouve bando wana natrouvaki bando wana mutu ya liboso namonaki bando wana me lokola na banda kozela ba presse
ba publier na ngo après na ko sala bande vidéo au moni complice bo sala ki au moni bo ketchu ezali pasi nengo sa ko leka ko finga batu eza ko lakisa bo ketchu ozali mutoyo o uta ki na famille a souffrance famille anzala ozo ko kisa bangala soni ne kwater ozo ko kisa batu soni bo ketchu na mona bolole ya mungala lokola yote bo ketchu tika ko kisa bangala soni bo ketchu ozaki mutoyo ozaki muto na kate kwater na ba sans kousu ozaki sa valeur ozaki bolole ozaki dasini ozaki wana yoza mutute mémoire na yo ezali ya kulupa mémoire na yo ezali ngandi mémoire na yo nzoto na yo ozako luma soloko la libobi omoni makile ya peuple congolais makile ya peuple congolais lelo yangola lelo omeli ekombisi yo loko la libobi nasi bangala baby Niamo ali bobi soka leki atika ka solo mabe ba compagnie ki tunga okechu premier aso ba compagnie ki tunga la mafiose tokotela siko pa ko debat siko ko leka ko loba nini siko yo ko loba nini ne va peuple congolais poto kangibile le preuve na maboko to kangibile le preuve na maboko siko ko loba nini ba ni yibi ba compagnie qui tunga oh mususu wala bo soki aso oh ya nako teka ba single abana ko teka ba soufe tu ba basi na matonge yende bo bali oh aza ko loba ye wana oh nga na komi combattant na komi politicien babe masomba za ko bunda bitumba pona ekolo aza ko bunda bitumba pona makambo ya Congo. Yo mo ketchu sa complicité. Bino ma peuple mo konzi. Omoni sigoro. Koko luozi. Yo kamela mo kebi. Na yebi sa ki yo nekolangai. Bima na soaso de malfaiteur. Ya peuple mo konzi. Na yebi sa ki yo. Koko luozi. Leto sigi wapi. Lelo batu ya peuple mo konzi. Yo kote ki lelo. Omoni nengi to kanibango. Tala nengi tokani bango na muhibi. Omwane tokani pepe mokonzi. Pepe muhibi. Ba kompani kitunga. Ba miyibi. Ba bande voleur. Le bande criminel. Elongola batuwana. Elongola batuwana. Olepe tuwa mokechu. Omi babe. Sete babe azali gerila. Azali mobali ampiko. Azali mobali. Mobali azaka nengu wana. Omoni mobali. Akute na mbiskadi. Nena mbiskadi wana. Adibina kata mbiskadi. Mutu moku adibina kata mbiskadi. Na mbiskadi wana tamu baba bibi. Ye wana akei azongi komba. Azali soda ya mpiko. Paske eloko ya salami. Na moni babe. Même les autres villes, les autres aussi, ma mindou to kené. Azali numéro 1. Oyo, a go kota la boulongo pour la boulongo, toke le boulongo la Congo. Azali mo bali. Même go sali baba ni vidéo, bon ne bo maye, bo e milliers de va peuple congolais. Mais bisou le mouni bo milliété. Bo pesi e force. Tamu soldat. Commando a coûté dans Biscade. Tant qu'il y a longue dans Biscade, on a pesé sur ma casse. A commis dans ma casse, ou sous quoi il y a un pico n'est pas de l'Ouana. Babé Massomo a dit qu'il pico. Il y a un lac Sabino. A ça, vous pouvez dire Congo. Mais bon, il y a qui est. Comment est-ce aussi la terre? Parce que hier, mon babé n'est pas de l'Ouana. A la tisse qui m'a dit qu'il y a. A la tisi, azamo bali, avec 15 personnes. Oye, basa mi complice le bo ketchu. Na so, na batapepe bo konzi. 15 personnes.
ton moni mouta bini sans et sauf, sans cash, sans pota, a zali bo bali, bon mona ki mamadou n'yala, a kouta la ki nan biscade, ne, yé an biscade na yé po, ba beke ki balance roquette, ya moni ki mamadou n'yala a yako koufa, le même babé ma sombo a kouta la ki nan biscade, ba na ba yini a Congo, ba kolabo, on va zaga la Belgique, so de kolabo, bo tika ki kolabo, na bino ba na wana, bo kote a soa so de malfaiteur, ba kompani ki tunga, bo tika ino kore ba kolabo, babo ma sombo, o zali mo bali, o go tika la mo bali, mboutou moura e mini ote, a kombata tout, et la peuple congolais tout n'a qu'à poto. Batoutou va yon si mamou congolais yo. Otika la famille na yo. Osa otika, er na yo pamba, osa la moussa na yo, o pese yon a combat. Po osa la souci en moka wana. Po le mi moka la pe bonga, batou ba retrouve, ne kibis to retrouve la poto. Osa li mo bali babe ma sombo. Na tiki la mamba babe, parce que la mi babe n'a zagi wana, Azali mo bali, ya piko. Wana bazali ba fouter. Bozali soki 15 personnes. Bongo soko biso ba kombate, toki 15 personnes. Tokangaki moutumoko ya pe perde. Ou tokangaki peti wala ka moko, toki 15 personnes. Ne peti wala ti minuto yo. Ne azan hôpital, même na koma. Mais bino siko yo, boza ba forie, boza be ma kasite. Bobounina moutou, 15 personnes. Bo coquille était voyé au pauvre crémogène. Allez, vous allez vous cheminer. Pourquoi vous avez dit bande ou anate? Vous avez dit bande, tant mieux au pauvre crémogène. Après le cigoyo, Philippe le côté à perdre de connaissances. Il y a moins de cigoyo, bien au bonheur pour vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez Bon, laissez moi pour la nuit, bon, laissez moi pour la force, mais fali poupa. Yé baka ni gozali wana, ndeko, o yosimi babe, o simi biso nyon soba combattant, o simi biso ba résistant biso tout. Yé baka na ki combat auto bunda, il y a des militaires, il y a des commandos, il y a des gardes civils, et ça la ma garde, et ça même garde présidentielle. Nata ma phase, biso tout aux anakata à combat. O sali erreur. Fanny Poupa. O bosso na di adresse. Adresse na yo, ezali pa ba combatante. Adresse na yo, ezali pa ba be ma sombote. Adresse na yo, ezali e pa e Hippolyte Kaname. Na kin. Me yo bosso ni yango, o yo compliqué. O mouni ba mettre no wana. Bo tambou la kane tenye. Peut pas mettre wana na ba pétrole ba voyou oh bisu do bunja bino lelo comme comme bien lobi bosa na kongona boy ba ba pétrole wana to za photo na bino oh ya ko kata na France a ko kata na Londres a ko kata na Allemagne na Hollande ba peyo ti bo triche partout botam bino secteur na bino kaka botam mona na Belgique na ba kolabo na bino yo bozo ba ko protéger bino Botam la Belgique. Tout le temps, pas même les scandales, vous avez vu la place où on a. Tout le monde, Banyan à la Katawana, Bamafu, Bamiyi, ma compagnie qui tourne. Bandeko, Boye sur la Boye. Tout le monde, Le lot bokolo banini bokechu devant peuple congolais boza ko bela koma armatungulu ngala za combattant oza ko bela koma ya chebeya 12 millions de morts o moni makile a 12 millions de morts nengi e kotu na libumu o komi na solo lokola ngani o komi na solo lokola libobi moto na pasi moto na nzala ko la ki pauvreté boza na poto Awa na poto, oza na poto nyoso kosala.
okokosala musala ozu credit okokosala musala ozu credit ya ndaku eloko nyonso yo kosala awa na poto me musala bakofuta yo me yo boketu olingi musala te yo lokola ozalaki faux musicien lokola miziki okokolia su bien te oye kokota na combat mpo ya kobetaka matolo na combat nianga la kata na kuta na tala mutu kola yo boketu na kolia yo yo nianga la kata yo na, na sobino bozela ngati na kuta na bino na belgi na couloir moko bokosentir nini bozali wana banianga la kata bamiyiba mumbafu na mosusu soki Christian Bola bavoler bamiyibi Christian Bola omoni oza muta nzala lokola mwasi na yo atekaka kuanga na Chateau Rouge asalaka kuanga na kata ndako na ye ateka oteka kuanga ateka oteka siko kuanga sikoyo eske mutu kola yo yango nakoti na peple mokonzi talaka kuanga bakobima soko kuanga okoteka kuanga toko 30 euro bongo soko koti na peple mokonzi pai boke kosala situation ya bamiyibi bakompani kitungani bozaki wana bamiyibi kimoyibi yamine koti peple nalobi lelo tokomona journaliste moko eza babobowe bajournaliste bino nyonso bajournaliste wana baoyo bakosala erreur ya kolekisa boketu aya koloba babetise na ye na kati ya media tokosila na bino tokosila na bino makomo tozana na sepela bandeko na ngai ya bakombatant meme mosusu eza na bakombatant mosusu bali basoda baza bagarde civil baza bata bespe me toyo kosangana na bandeko na biso oyo baniba bunya mboka me bazali basoda te me bazali bacivil me ntango bazwi mokano ya kobunela mboka na bango bino boya kotake bango me garso wana oyo ebengisaki falia na baservice biso ya cc tozala bafoto na bino tu bobomalaka kaka na belgique botambolaka na belgique bakolabo baprotegeaka bino kaka na belgique lokola mboka belgique bo bakolabo batondi kuna na kati na kombata wana oyo piezaki bame masombo ekomi la deuxième fois baliboso babeti bapaster na liège l'église kaka yo na groupe na yo bokenda susu kosola bapaster wana bakombata baboyaki toyebi deja moko na moko basakanaka na makambo mabele te mabele basakanaka nango te boketu mabele ezali mbunda te mabele ezali tambotambo te mabele basakana nango te tomonaki france ezali na occupation babundeli mabele tomonaki allemagne ezali na occupation babundeli mabele mabele basakanaka nango te bamiyibi ntango na bisoki bino boketu aza kombata te aza moyibi aliaka mo mapeperde lelo vérité bibiti lelo vérité bimi moyibia soko oza koyiba kokanza te soko koyiba okoyiba libela ezala ndoki alokaka me mokolo mosusu ani aloka kaka bopa essence esili akwei kaka na likola nzete me likola ndaku bakangi omoniki ndoki na yo boketu ozali ndoki vampire yo boketu ozali vampire boketu ofingaka kanambe vampire oza kofinga lelo kanambe olobaka ne vampire baministre bavampire ofinga bakiseli di vampire nzoka yo moko mpo ozalaka vampire boketu ozali groupe moko na bavampire wana ya kanambe ozali vampire ozali wana si ça soit un système diable c'était ozali démon ya peuple congolais nazala ata na pistole na kuta ata na mutu ya boye nianga la kati oyebaki na bino na kisasa boketu
pona mboka na ye metanga zoni problème na batu pomoni ka niwa niba popula ya kufaki ya est-ce que on comparer ba misise na bino oya ba kola bon nyoso yo lokola la ki double té la ki double c'est grand musicien oya yemela ki mboka na ye na partey mais bango biso na pays est occupé par les Rwandais 12 000 de morts Kanamba a titi na Kivu, a komi ko bomba memi na kati ya Kin. A ko bomba na province. Este ye mizise wana ni angala kata mouchopi wana. Oazali pede. Bazako lumae na mouti na ye. Fali pupa, ye baga joutro ko libere Congo. Lokola ye ozaga homosexuel. Ozaga pede. Ye baga joutro wana. Nombre wa ba bunze ki babe masomo 15 personnes mais jour wana ba ko luma yo réglementaire na mouti na yo wana même 30 personnes to kota sou pa yo robina sou loketo na yo wana lokolo za muta mataku o mi pesa ka mataku na yo e pa ya kofi na ba mise ko so ba mérite ko pesa ka mataku na yo zela le to libérer Congo Paye au mona, matako wana, et ko pe la moto na mouti na yo. Na se boulo wana. Pourquoi ça na batu? Yo, yo, ni an la kata mo chopi wana. Ba ni an la kata ba wera so di ba jipe pana. Bino zon ko bunda lelo, bo zon ko bunda kongote. Bo zon ma wapeple kongote. Mais nous, on s'en va à l'élo pour pas, on a mis le roi comme un riche, on a mis le roi.